silwa kwa Bwana yendo na walulwa nzula. Kwa Bwana yendo na walulwa nzula. Babengi biso nyonso yaka soki oza na moyen ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville oyoki kaka yaka présence ya yo ya moto ya Brazza eza nécessaire, présence ya moto ya Angola eza nécessaire, RDC nécessaire. Toyokani jamais tokabola kuna mpe tovandaka kolobaka teke ngaza Congolais ya Brazza nga Congolais kokabola te na lingomba frontière ezali te, frontière ezali mabota nyonso tozali kaka moto moko soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo mais oyo asia motema nga na kaboli oza Angolais anga na kaboli oza Congolais ya Brazza Congo RDC non soki osali bongo obebisi pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala wana nde ekolongisa biso.
chapitre 15, versets 1 à 5. Somme de la Bible. Somme de la Bible. 15, 1 à 5. Mon canal de Fernando est allé ma français. Tocotanga, éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera à ta montagne sainte, c'est celui qui mange dans l'intégrité et qui fait ce qui est juste et qui parle la vérité de son cœur, qui ne méprise pas de sa langue, qui ne fait pas de mal à son compagnon et qui ne fait pas venir l'Europe sur son prochain. Au Dieu duquel l'homme vit et médiable, mais qui honore ses différents éternels, qui jure à son détriment et ne change pas, qui ne donne pas son argent à intérêt et qui ne prend pas de présent contre l'innocent, celui qui fait ces choses sera jamais ébranlé. Amen. École publique, Fariki, chorale angolaise, collectif, Gaki, fluide et apostolique. Vita da zingi, nata na telo, solo
isadike idinazaga moyo kusalisa babili kutana matambaze vomzoi ya fedha kamosi kwenye vingi kozo mungu kwenye pasi zinazayani za toke za mwana kada za mdororo ngeukukilana na sweli ngeukukilana na mulimo uiza kada zambi wakusalisa wasimo msumosi wakati mpasi zetu zazo zinazalekanie unikata na mpila kulandaga moyo imaza simu inayokundila ndefu ngekasimulimba maana bwana meza FETE bangaka zetu masemenu bakutela na moyo waliona samu kwa watadasa unapapa pepo walizole kufutataka mana tanza uzo na bilogo ngeza zanzaki wone bilogo le kurudi wone kumpe ina ile mjama na ndio Mungu tataza bila kwa kusaidia mwanamke kinene katika wakovu na bibwebi bipoke vya mazuri zifenele za mazuri zimewazibuka ngudie dodoro mama mmoja wanga kutufunia sitema kasiko twazale kwa masumu kama wabwa kama vile manzilamu katika mnaona mnavanga mnafoka mnandala mnakaa mketo tunapotoka mbi katika mama dodoro lo ya leo duia mlangena mnalemeseta zili wao duia mlangena na finansero ya kala profila mama kala profila ni pasi msiata kutuwana ngekesa kabla matadi mama nikata na nsibameru Mungu watwena Mungu watwena tanza katamu utukazipa mama nzima ya kanga ngema mwiselero wakula matadi mama nikata na nsibameru pasi magongo mama watawa tukamana mwana seketo papa kulimu musambo pasi mwimbao kanda tukamana kanda tuwanga tuwadunda yesadia katika yosako kadire seketo vodu kutimoja mpasi kuvilanga vodu mbeli mwadumukina njia posisoni kuiselero manakuwadu kwanzana ikumanika lobi ya dodokoro mama kufika korowa kutufika zola kutuwana kuimbwa kenda la zola kadiri kuzanuka yako twa zola za nanga twa tala za nanga za wono zola kwa kakala yako ya kisabu na kakala yako ya mfukuru na kakala yako ngeo kufuika dio unabeto kipeni kabisa kilela kuna nunga pasi tala mfika imenikoda na libudia mama mbasi lumuni katika libudia mfika za kupila kuna swali kuna zifida kuna suku manini mampasi ndio wameswao kaya kende mbosu mzee vinga mwini kala pasa mleo kama pasa mleo kama mama mbasi darani kana ndio katika Mungu ye mama pia katika Mungu kazaka na msamaza ya vimba deo kuja kuzamkini foruzaka na za vimba mkuma ya vimba ye zangu nge mama kwa maroto kuru beto kumone sebaba idina uliula nufufa mlako na dikundu nge belo kudikundu mikosi ya kuza dikundu ya tuma dikundu mfufu la sesa kwa mazi dikundu ilimosi kakini ya nunda ya viva dikundu dikundu ya tuka kwa mpando dikundu
nani wazaya ndombe sika kembela wangeye mama twizididila mama mwilu ngeyinguja bana utusongeza la twakembela kembwe zulu seukulumuka mama mwilu ngeyinguja bana
batela kimibeko ya tata opesaki bangwala baoyo bakokumisa baindo kino mokelaka yo mobotisi monene ause solo elikya na ngai ezali epai na yo mama na ndenge obatelaki mibeko ya tata opesaki bangwala baoyo bakokomisa baindo kino mokelaka yo mobotisi monene ause mama mwilu sunga ngai nasalela yo ngai mwana natoni na mawa yakaobikisa mama mwilu sunga ngai nasalela yo yakaobikisa ngai na kasi oyo mama mwilu sunga ngai nasalela yo ngai mwana natoni na mawa yakaobikisa mama mwilu sunga ngai nasalela yo yakaobikisa ngai na pasi oyo solo elikya na ngai ezali epai na yo mama na ndenge obatelaki mibeko ya tata opesaki bangwala baoyo bakokomisa baindo kino mbokelaka yo mobotisi monene ause solo elikya na ngai ezali epai na yo mama na ndenge obatelaki mibeko ya tata opesaki bangwala baoyo bakokomisa baindo kino mbokelaka yo mobotisi monene ause mama mwilu sunga ngai nasalela yo
exhorte 20, 1 à 17. Et Dieu prononça toutes ces paroles, disant, je suis l'Éternel mon Dieu, qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant en face. Tu ne feras point d'image taillée, ni aucune ressemblance de ce qui est dans les cieux en haut et ce qui est sur la terre en bas. Et de ce qui est dans les cieux au-dessus de la terre. Tu ne t'indigneras point devant elle, et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui visite l'iniquité des pères sur les fils, sur la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui disent de monter à faire le milieu de ceux qui maintiennent et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point les noms de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne tiendra point pour innocent celui qui aura pris son nom en vain. Souviens-toi du jour de sabbat pour le sanctifier. 6 jours tu travailleras et tu feras toute ton œuvre, mais le 7e jour est le sabbat, consacré à l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucune œuvre, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ton serviteur, ni ta servante, ni ta bête, ni ton étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qui est, et tout ce qui en est, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du sabbat et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours soient prolongés sur la terre de l'Éternel et ton Dieu te donne. Tu ne tourneras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne diras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni rien qui soit à ton prochain. Amen. Ton premier n'a pas
Jérusalem, Bolingo, Jérémie, Fadi à Kosomisa. Mulu fala me bana bane kalukenga lalako mono gele kuna kwase yakala kipofero gele fina mena sedeno pasi nzengo wa zengoka salukenene ilu sisidi bana bamelu zonana mulu fala me bana bane kalukenga lalako mono gele kuna kwase yakala kipofera gele fina mena sedeno pasi nzengo wa zengoka salukia nene ilu sisidi bana bamelu zolana mulu fala me bana bame kalukenda lalako mono gele kuna kwase yakala kipofera gele fina mena sedeno pasi nzengo wa zengoka salukia nene ilu sisidi bana bamelu zolana bana bame kalukenda lalako mono gele kuna kwase yakala kipofera utoma zolana bana bame yelutoma wizano lutoma simba salukia se bana bame balongo kalukidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka kalukidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka bana bame kalukenda lalako mono gele kuna kwase yakala kipofera utoma zolana bana bame yelutoma wizana lutoma simba salukia se bana bame balongo kaludidiko bana bame kalukenda lalako gele fina mena sedeno pasizengo wazengoka kaludidiko bana bame kalukenda lalako gele fina mena sedeno pasizengo wazengoka bana bame kalukenda lalako mono ngele kuna kwase yakala kipofera lutoma zolana bana bame yelutoma wizano lutoma simba salukia se bana bame balongo kaludidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka kaludidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka bana bame kalukenda lalako mono ngili kuna kwase yakala kipofera lutoma zolana bana bame yelutoma wizano lutoma simba salukia se bana bame balongo kaludidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka kaludidiko bana bame kalukenda lalako ngele fina mena sedeno pasizengo wazengoka
Simokimba
lingi ya kweisa elembo ya bolongi kwete ngai satana na lokota ngai satana na kanisa kinakokamba mokili oyo nasima ya basana kimabokasi na ngai masa makasi na ngai masini kasi ya lingi ya kweisa elembo ya bolongi kwete ngai satana na lokota Mokilimba wa mawa bana botelema bosepela elonga simo kibangu kyangani elonga bana botelema bosepela elonga simo kibangu kyangani elonga
Maman, vice-ministre justice. Hello, maman. Ya biso papa, ba maman ye. Oye. Kukanga lero. Kukanga papa. Tobonde. Na kombo misak tata mwana pe tata ngiri posant.
tata totondi bino botondi na nyonso ozali kobongisela biso awa nkamba Yerusalemi ya sika. Lelo ezali tatu nene mpona mama Muilu. Biso nyonso tomati oye mama Muilu yamba biso. Sepelisa biso bana basepelisa yo baseleki mingi. Ovrila biso manso kimia yinga na mokili mobimba. Kimia mpe ezala na RTC yango bapamba kopesa biso yango nakombo ya tata mwana mpe tata Muilu ensemble. Amen. Amen. Bonsoir, vous Botikali. Protocole. Presse, libéré. Je m'excuse, bato nyonso tobima totika papa na bapaya. Tout libéré.
Topesa matondi na mama Mwilu na ngenge abatela kilingombo yo lingomba liebani omokili mama Mwilu lelo totondi yo topesa matondi na mama Mwilu na ngenge abatela kilingombo yo lingomba liebani omokili mama Mwilu lelo totondi yo tika totonda tonda mama Mwilu na mosala monene asalaki tika totonda tonda mama Mwilu yenenda kisa ya bamama mokili totonda ye tokumisa ye yenenda kisa ya bamama mokili totonda ye tokumisa ye yenenda kisa ya bamama mokili tika totonda tonda mama Mwilu na mosala monene asalaki tika totonda tonda mama Mwilu yenenda kisa ya bamama mokili totonda ye tokumisa ye yenenda kisa ya bamama mokili totonda ye